Yesu Masia. Na kanti tokutani susu lelo pona ko partager susu maloba na nkolo. Tika te moment oyo ezala moment moko favorable pona biso. Avant to banda lecture na biso na kosenga ete totika moment oyo na maboko na Nzambe na nzela na losambo. Papa na lola topesi yo merci mingi mokonzi po toza malamu. Komona yo kumisama, komona yo sanjolama na tango malamu permettre te biso tuko ko partager maloba oyo. Tika te tango oyo za tango malamu pona biso koyoka maloba oyo ezo esika na kata mitema na biso. Maloba oyo ebota mbuma na bomo ina biso pe sala misala malamu. Seigneur Père de gloire to telemini ko nyonso ya yote ko nyonso confessaka seneri na yote ezala musika na biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Bien-aimé, thème na biso ya poko na lelo ezali la prière triomphante. Wana tokotanga mukanda na Nzambe na mukanda ya Daniel chapitre 6 deuxième verset kino na 11e verset. Après tokotanga lisusu na 1 Samuel chapitre 1 verset 7 à 17 puis tokosote tokokende na 24e verset. Totangi na kombo na Yesu Masia. Il s'est mis à leur tête 3 chefs, au nombre desquels était Daniel, afin que ces satrapés les rendissent compte, et que le roi ne souffrit aucun dommage. Daniel surpassait les chefs et les satrapés parce qu'il avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait à l'établir sur tout le royaume. Alors les chefs et les satrapés cherchaient une occasion d'accuser Daniel en ce qui concerne les affaires du royaume. Mais ils ne purent trouver aucune occasion ni aucune chose à reprendre parce qu'il était fidèle et qu'on apercevait chez lui ni faute ni rien de mauvais. Et ces hommes dirent, nous ne trouverons aucune occasion contre ce Daniel, à moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son Dieu. Puis ces chefs et ces satrapés se rendirent tumultueusement auprès du roi et lui parlèrent. Ainsi, roi Darius vit éternellement. Tous les chefs du royaume, les intendants, les satrapés, les conseillers et les gouverneurs sont d'avis qu'il soit publié un édit royal avec une défense sévère portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adressera des prières à quelques dieux ou à quelques hommes. Excepté à toi, ô roi, seras-je jeté dans la fosse au lion. Maintenant, ô roi, confirme la défense et écrit les décrets, afin qu'ils soient irrévocables selon la loi des Mèdes et des Perses, qui est immuable. Là-dessus, le roi Darius écrivit les décrets et la défense. Lorsque Daniel sut que les décrets étaient écrits, il se retira dans sa maison où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. Et 3 fois le jour, il se mettait à genoux, il priait et il louait son Dieu, comme il faisait auparavant. Alors ces hommes entraient tumultueusement, ils trouvaient Daniel qui priait et invoqua son Dieu. On a tout autant dans 1 Samuel lisusu, 1 Samuel chapitre 1, 7e verset à 17e verset. Et puis tu continues sur le 24e verset. Et toutes les années, il en est ainsi, chaque fois qu'Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina la mortifiait de la même manière. Alors elle pleurait et ne mangeait point. Elkana, son mari, lui disait, Anne, pourquoi pleures-tu et tu ne manges-tu pas?
Pourquoi ton cœur est-il tristé? Est-ce que je ne veux pas pour toi mieux que 10 fils? Anne se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Les sacrificateurs Élie étaient assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Elle fit un vœu en disant: l'Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie. Et le rasoir ne passera point sur sa tête. Comme elle restait longtemps en prière devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Anne parlait dans son cœur et ne faisait que remuer les lèvres, mais on n'entendait point sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre et lui dit: jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Anne répondit: non, mon Seigneur, je suis une femme qui souffre en son cœur, et je ne bis ni vin ni boisson enivrante, mais je répandais mon âme devant l'Éternel. Ne prends pas ta servante pour une femme pervertie, car c'est l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'a fait parler jusqu'à présent. Élie reprit la parole et dit: va en paix, que le Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. 24e verset. Quand elle lui fervait et le fit monter avec elle, et prit 3 taureaux, un épha de farine et une outre de vin, et l'amena dans la maison de l'Éternel à Silo. L'enfant était encore tout jeune. Parole du Seigneur. Bien-aimé, awa thème na biso ezolobela biso la prière servante et triomphante. La prière triomphante ezali prière oyo elongisaka motu devant ba épreuve, devant ba situation difficile. Ezali losambo oyo epesaka elikia, epesaka espoir kati na motu. Yango wana to intitulé thème na biso la prière triomphante. Ça veut dire que tozoloba na tina ya prière. Soki totali définition mère ya prière. Oyo prière ezolobela biso ke yango ezali lisolo ya motu na Nzambe. Parce que na prière ezana ba définition ebele. Motu na motu akoko définir prière na lolenge oyo ya lingi. Mais définition mère ya prière oyo ezolakisa biso ke prière yango ezali lisolo ya motu yena Nzambe. Kasi soki totali na définition wana tozomona ke définition wana ezali un peu large. Parce que eloko oyo babengi prière yango ezali bosenga na biso pe bosenga ya baninga mususu. Pamba te tozana ba sorte belé ya ba prière. Tozali na prière ya intercession, tozali na prière ya confession du péché, tozali na prière ya adoration pe louange, tozali pe na prière ya action de grâce. Nyonso wana bien aimé ezali ba genre ya ba prière. Mais kasi esengeli toyeba te bit ya prière ezali te ke biso totalisaka Nzambe toujours ba posa ya mitema na biso. Yango ezali bit ya prière te. Pamba te soki totali na mukanda ya Matthieu 6:8 Bible ezoloba na biso ke
votre père ce qu'il vous faut avant que vous lui demandiez. Du papa na biso ayebi oyo nyonso ezali posa ya mitema na biso avant que biso tosenga ye. Mais nzambe alingaka toujours que biso tosambelaka. Parce que prière bien aimé yango ezali expression ya confiance. Confiance na biso epa ya nzambe. Pe yango ezali moyen oyo confiance na biso epa na ye matisaka kondima na biso. C'est pour cela nzambe asengaka na biso ke tosambela na attitude moko ya komikitisa pe ya motema polele. Bien aimé na moment oyo zo sambela esengeli attitude na yo eza attitude moko humble. Pe motema na yo ezala polele liboso na nzambe. Yango ezali façon oyo nzambe azolingaka ke biso tosambelaka. Pe nzambe azosenga na biso ke na moment ya losambo tozalaka na liberté ya expression na kati ya mitema na biso. Pe tozalaka na kondimisama na bolingo na ye, na bonté na ye, pe na puissance na ye. Alléluia. Bien aimé, grâce ya puissance pe bonté ya nzambe, yango nde kosala ete biso tokoka kozwa oyo ezali posa ya mitema na biso. Ça veut dire que Seigneur na biso bien aimé, to sambelaka na kati na kondima. Tango zo sambele Seigneur ozana kondima na kati na motema na yo. Ke eloko nazo senga epa ya nzambe na kozwa yango. Pamba te lo sambo etambolaka nzela moko na kondima. Alléluia. C'est pour cela la Bible zoloba na biso pe na mukanda ya Marc que c'est pourquoi je vous dis tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Yango zo talisa biso ke kondimana prière ya montu bien aimé, esengeli te ke ezala na contradiction na souveraineté ya Nzambe. C'est pour cela Matthieu zoloba na biso lisusu ke tout ce que vous demandez avec foi par la prière, vous les recevez. Ça veut dire que bien aimé, prière yango ezali le sel. Nzela oyo biso toko ko sala ete Nzambe azala objet ya foi na biso. Tozana nzela mosusu te zaka nzela ya prière. Devant la situation difficile na yo, devant le problème na yo nyonso za nango bien aimé, lingaka ka ke prière yango ezalaka le sel nzela na yo bien aimé, oyo ke Nzambe akozala objet ya foi na yo. Alléluia. Okoko zana ba sorta ba don na yo nyonso za nango bien aimé, mais soki yo sambelaka te, eloko moko ko marcher ezali te. Pamba te prière bien aimé, na lobaka tout le temps que prière ezalaka arme oyo e soutenaka ba don nyonso Nzambe apesa na mutu. Soki yo sambelaka te bien aimé, okoko espérer ne loko moko ya malamu te, pona ba don na yo za nango, pona ba soki ba zel na yo za nango bien aimé, eloko moko malonge ko tambola ezali te. Et sengi na yo tout le temps ozalaka na présence en Nzambe. Devant ba épreuve bien aimé, devant la situation difficile na yo bien aimé, et sengi na yo toujours ko sambelaka, même s'il faut ko gêner, sengi na yo ko gêner bien aimé. Pamba te zana ba problème mosusu, zana ba démon ya mosusu bien aimé, o etika kanzoto mutu, rien que par ba prière, pe na ba gêne. Mais le Seigneur na bisu ko yeba te bien aimé. Prière ba yenge beni bien aimé, Nzamba yokaka yango, Nzamba kitaka pona ko intervenir. Même tango ba yenge beni ba kotaka ba zo belela Nzambe, Nzamba yokaka bango bien aimé. Nzamba koyoka yo toujours na nzela na losambo. Nzamba koyoka yo na nzela mususu te bien aimé. Wana définition zolo bala biso ke prière yango ezali lisolo ya mutu na Nzambe. Ça veut dire eza moyen oyo Nzamba koyoka kolela na yo. Alléluia. Ça veut dire que pendant ba épreuve bien aimé, ko tia ke lika na yo na mutu te. Tia lika na yo toujours na Nzambe. Pour yende mo pesi solution. Et pas inaye, rien n'est impossible. Oko tie like pa ya mutu. Lobi mutu a décevoir yo.
Ou bengi na téléphone ekomi éteint. Ok, on frappe na porte ndako na yebo mutu azate. Mais Nzambe na biso azalaka toujours présent. À tout moment yo kobelela ye, Nzambe wana azalaka bisika wana. C'est pour cela que na biso tout le temps to tchaka confiance na biso toujours pas ya Nzambe. To tchaka like na biso toujours pas ya Nzambe, que ce soit ba difficulté, que ce soit ba problème comme na niveau nini bien aimé, to désespéré te. Nzambe wana azali capable. Ya ko déclencher ba situation na biso nyonso. Ya ko pesa ba résolution na ba problème na biso. Wana soki totangi na mukanda Jérémie azoloba na biso ke ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Ça veut dire que Jérémie a bien aimé yazali ko établir une opposition entre muntu oyo azako expérimenter sécheresse na oyo azo zela lipamboli katina ye. Alléluia. Il y a ça la différence et attitude où ils ont résidé na objet ya confiance entre muntu na Nzambe. Ce total ici sur la 7e verset ya Jérémie wana na Jérémie 17 verset 7. Bible zolo balabiso bien aimé. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Bien-aimé, yazali véritable ami fidèle. Ce que tu es liké na yo toujours pas inaye, ou kozala désespéré te. Yazali ami fidèle oyo azalaka toujours présent na ba moment difficile nyonso yo komelaka biso. Tango yo tu es liké na yo pas inaye, zala sui que bien-aimé okopambolama. Atako yango umeli. Izala sûr que Nzambe wana azalaka toujours fidèle na sima maloba na ye. Nzambe wana azalaka na contradiction te na maloba na ye te. O ya lobi lo lenge ya lobi yango nde salemaka na bomo ya mwana moto. Alléluia. Bien aimé wana soto koti na kata makomi na bisu na mukanda ya Daniel. Daniel 6 verset 2. Et solo banabisu ke roi Darius y a nommé 120 satrapés pour diriger royaume na ye. Ba satrapés wana bazalo kola ba gouverneur ya province. Mais à part les 120 satrapés wana ya ki ko nommé lisusu 3 satrapés oyo bazalaki ko diriger les 120 wana. Parmi les 3 wana Daniel pe azalaki kati na bango. Mais Bible lobi na biso que comme Daniel y a un esprit supérieur katina ye, roi a pensé qu'on nommait Daniel azala mokonzi na bango nyonso. Yangonde e créa ki jalousie makasi na katina bomo ya Daniel. Et pas ya baninga oyo ba satrape nyonso bazalaki na ye. Et ça là qui bango esengote ndegeni ni roi a pensé qu'on nommait Daniel azala mokonzi na biso. Na kanisi so totali histoire ya Daniel malamu bien aimé ezalaki te kaka po ete ye azalaki na esprit supérieur kati na ye yango provokaki jalousie wana mais ezalaki pe lisusu ke Daniel azalaki moumbu na kati ya Babylone. Daniel azalaki esclave. Comment un esclave aya ko konza biso malgré esprit supérieur ya azalaki na yango? Bien aimé yango et botsaki jalousie makasi n'entourage ya Daniel. Ça veut dire que bien aimé ngai na yo lokola tozan esprit saint kati na biso. Zala sûr que esprit saint ezali kati na biso et ko pesa jalousie makasi na entourage na biso. Et ko pesa jalousie makasi na kati na ba famille na biso. Et ko pesa jalousie makasi na bisiko tokendaka misala. Parce que l'Esprit Saint ezali kati na bien aimé, yango eko refléter puissance à Saint-Esprit. Oyo nyonso yo ko sala bien aimé, eko pesa baninga pasi. Alléluia. Et c'est que ko beta katolo te naza na Saint-Esprit kati na ngai.
Parce que na yamba yesu lokola kolo pe mobiksi na kati na bomoi na ngai bisika nyonso na kozala puissance à Saint-Esprit et ko refléter bisika nyonso bien aimé. Yango ndezo créer ba jalousie makasi na kati ba famille na biso à cause ya Esprit Saint o ezali kati na yo. Ezala na musala, ezala na ba camarade na entourage na yo bien aimé, ba ko sepela na yo te. Alléluia. Même si tu as un niveau ya bandoki bien aimé, na niveau ya monde à ténèbres. À cause ya Saint-Esprit des alikati na yo, ils ont pesa bango pasi parce que ils ont bloqué misala na bango. Bisika oyo zwami, bisika yo vandi bien aimé, bango moyen ba exercer activité na bango kozalate. Mais qui sengelo yeba ki bango ba koluka toujours un moyen pour ba condamner yo. Le lenge moko ba s'attraper wana bien aimé, bango ba sala ki de toutes les façons pour ba avoir un motif de condamnation pour ba condamner Daniel. Mais c'est pareil comme yonde ngoza na kati libota na yo bien aimé. Ba ko sala de toutes les façons pour ba neutraliser yo. Ba ko sala de toutes les façons pour être misala yo tambola bien te. Ba ko sala de toutes les façons pour être yo au prospérité. À cause de l'Esprit Saint ezali kati na yo. Bango bakubanda komona on dirait que yo koma lo lendo. O ezali lo lendo te. Ezali molimo na nzambe o ezali kati na yo. Bango bakokoka isu kopusa na pembeni na yo te. Alléluia. Bako sala de toutes les façons bien aimé pour ba faire chiter yo bien aimé. Mais pour faire chiter moutou bien aimé. Bango na monde à ténèbres bien aimé balukaka toujours un moyen, un motif de condamnation. Même si on talika na kati ya Bible, Jésus-Christ avant ba condamner, avant ba bomaye, balukaki toujours un motif de condamnation. Babandeki ko funda Jésus, babandeki ko sala bakisation ebele, nyonso po baluka kaka moyen po ba condamner, po ba bomaye. Alléluia. Mais bien aimé, pour être bango bazwa, un motif de condamnation, te kati na bon moyen yo bien aimé, et singeli ko vivre na kati ya sainteté. Et singeli ko vivre na kati ya sainteté bien aimé. Parce que tant que vous vivre na kati ya sainteté bien aimé, ça veut dire que misala na bango nyonso o ya satana et kozala te na kati na bon moyen yo. Pour être satana zwaka mutu bien aimé, toujours kaka na moi evre moko oyaye oyeza na kati na bomo ina yo. Soko melaka masanga yako ya na nzela ya masanga. Soko lingaka osalaka kindumba ebele yako ya na nzela na ekobo. Soko zalaka mutu bitumba yako ya na nzela na bitumba. Soko zalaka mutu songi songi akoya na nzela songi songi. Soko zalaka mutu inaka baninga mingi olingaka lipambo ya baninga te yepe akoya ka na nzela wana. Hallelujah. C'est pour dire que tant que vous vivez dans la sainteté, misala ya Satan na kati na bomo ina yo ezalité. Satan peut akozwa moyen moko te pour te akota alonga yo. Pour ba evre na ye pa ina yo ezalité. Alléluia. Même ici bien aimé, bango ba créer un motif de condamnation na kati na bomo ina yo. Mais du fait que yo zo vivre na kati sainteté bien aimé, motif wana ekozala sans effet. Et qu'on a un impact mon côté na kati na bon moina yo. C'est pour cela la Bible dit que la malédiction sans cause n'a point d'effet. Mais la Bible dit que bango bayaki kozwa un motif de condamnation selon Nzambe ya Daniel. Na verset 7 balobi ke ba chef nyonso o ya royaume wana ba s'attraper nyonso wana bango ba pensaki ko publier un décret moko boye. Bakendaki ko mona roi Darius pour na koyebisa ye ke esengeli roi a publié un décret pendant 30 jours. Moto nyonso esengela kumemela roi Darius. Oya ko boya ko kumemela roi Darius bako boaka ye na libula bankosi. Alléluia. Bien aimé Bible zolo banabisu ke roi andimaki pe roi a publié qui décret wana. Mais na 11e verset,
Bible lobi na biso ke tango Daniel a yoki décret wana. Daniel a se retiraki. Akendaki kokota na ndako na ye na chambre haute. Wana bisika fenêtre ezalaki polele. Ya bandaki ko sambela 3 fois par jour en regardant vers Jérusalem. Bisika totangaki na mukanda ya Samuel. Bible zolo ba pena biso ke Anne malgré ba difficulté na ye, malgré ba provocation oyo peni na bandaki ko sala po na tina na ye, Anne bandaki ko kende toujours na ndako na Nzambe po na ko sambela. Mais bien aimé tika na yebisa yo ke la fervente supplication des justes a une grande efficacité, bien aimé. Le sambo ya moyenge beni yango eza na puissance, bien aimé. Prière wana bien aimé yango ko déplacer ba montagne. Prière ya moyenge beni bien aimé yango ko d'ailleurs Josué telemisaki moi. Alléluia. Prière ya moyenge beni bien aimé ezaka na nguya osaka na ngote. Wana Bible lobi na biso ke Daniel akotaki na ndaku na chambre haute na ye abandaki ko sambela 3 fois par jour. Abandaki ko tala direction à Jérusalem. Anne, malgré ba provocation ya penina, abandaki ko kende tout le temps na église. Ko kende ko lukelo Nzambe. Alléluia. Bien aimé na kanisi tokoyoka ba résultat ya ba prière wana bien aimé. Lo lenge nini yango e manifestaki na kati na bomoi ya Daniel pe na bomoi ya Anne. Alléluia. Alors bien aimé so totali suka na kati ya Bible na mukanda ya Luc chapitre 5 verset 16. Bible zolo bana biso ke Jésus-Christ yepe abane ko se retirer tout le temps. Na babisika moko oya bande ko sala tout le temps isolé ye moko pona ko sambela. Alléluia. Ça veut dire que tango yoza na besoin ya ko sambela bien aimé, le Seigneur a se retirer. Okota na chambre na yo kanga porte na yo bien aimé. Banda ko bela tata na yo oya yo kakabatu na bisika na nkuku yako yanola yo bien aimé. Yazalaka disponible pona ko yo kabana na ye oyo bien aimé babela ka ye na kati na bankuku. Lolenge moko Bible lobi na biso na mukanda ya Luc wana ke Jésus abandaki ko se retirer tout le temps. Ye moko na balie secret pour na ko belela Nzambe. Alléluia. C'est pour cela na poko la lo bien aimé naza ko définir chambre haute comme un lieu secret. Mais avant to kota na définition wana bien aimé na lingi na to tanga na mukanda ya Matthieu 6:6. Alléluia. Matthieu, chapitre 6, verset 6. Matthieu, chapitre 6, verset 6. Totangi na komba esmasia. Mépris. Entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans les lieux secrets. Et ton Père qui voit dans les secrets te les rendra. Alléluia. Ça veut dire bien aimé, l'olenge Matthieu zolo banabiso, eli kolobake, lié secret bien aimé, yango ezali un endroit spirituel. Un endroit spirituel particulier, oyo yo bien aimé, obanakokuta na yo na Nzambe, na nzela na losambo. Surtout bien aimé, yango pe ezali un état d'esprit. Ezali une position antérieure, oyo banako adopter, na moment oyo za na présence ya Nzambe. Bien aimé, lié secret, bien aimé. Yango pe ezali motema na yo. Ezali bisika oyo bozindo ya makanisi na yo. Oyo zotalisa liboso Nzambe. Tango yo koti na kata lié secret na yo, bien aimé. Tika te conscience ya chaque mot na yo oyo za ko prononcer, bien aimé. Yango esengeli ezala toujours na concordance na oyo zo bima na kata motema na yo. Na kanisa eloko wana bien aimé etungisaka bana na Nzambe mingi. Na momo yo bandi ko sambela bien aimé. Maloba oyo zo bimisa na monoko na yo ezaki susu ko concorde na oyo zo uta na motema na yo te. Ça veut dire que ce qu'on remarque eloko ya bongo bien aimé esengeli okata prière. Parce que peut-être faiblesse ekoti nzoto elembi
peut-être pongi ebandi kotungisa yo, peut-être démon moko aye kopengwisa makanisi na yo. Po ete maloba oyo ozobimisa bien-aimé yango ezali ko correspondre sute na oyo ezali penser ya motema na yo. Na kanisi to remarka kango mingi na moment oyo tokendaka na ba veille de prière okomona tango bosambeli pongi eye fatigue ekoti omona batu bakubandi kolemba lemba soki oza ko modérer prière o remarquer que batu bakomi na position de faiblesse esengeli kokata bopema. Pamba te Bible ezoloba na biso awa ke na moment oyo oza na kati ya lieu secret, conscience ya chaque mot na yo oyo oza ko prononcer esengeli ezala na concordance na oyo ezobima na kati ya motema na yo. Bien-aimé tika na yebisa yo na poko lelo ke Nzambe alingaka ba adorateur oyo ba adoraka ye na kati ya lieu secret. Lieu secret ezali nini bien-aimé? Lieu secret ezali esika oyo bien-aimé yo consacré pona koluka elongi ya Nzambe. Eko kozala pe salon na yo. Eko kozala pe jardin na yo na kati ya lupango noza na jardin obongisi esika moko boye po oluka elongi ya Nzambe. Eko kozala pe chambre na yo. Eko kozala pe église na yo. Et quand vous allez appeler si comme vous ya motu ya bien aimé, oh yo bongi ça toujours pour na koluka kelongi ya Nzambe na kati na losambo. Parce que pendant la prière bien aimé, et sengelo ye barake, et zakana biloko mususu oyo yoko koloba na miso ya batu. Et zakana biloko mususu oko loba na miso ya madame na yo. Na miso ya bana na yo. Kasi zalaka pe na biloko mususu oyo sengeli koloba oyo zali yo moko na Nzambe bino mibale. C'est pour cela, bien-aimé, muntu oya koboya kotikala ye moko na Nzambe bien-aimé, yeba kotikala ka toujours ye moko. Ça veut dire que zo senga na moment moko ya prière bien-aimé, et sengeli kotikala ka yo moko fara yo na Nzambe, face à face. Bozo beta masolo akati yo na ye, parce que dans moment on a bien-aimé, okoza na facilité ya koloba oyo nyonso ezali posa ya motema na yo. Okoza na facilité ya ko maîtriser maloba na yo oyo zobimisa na monoko na yo na oyo ezana kata motema na yo ezala toujours en concordance. Alléluia. C'est pour cela bien aimé sur total na Bible Jacob atika ki libota na ye kende atika la ye moko face à face na Nzambe. Bien aimé kozala na lieu secret bien aimé. Esengeli ko yeba pe esengeli ozala pe na temps ya lieu secret wana. Parce que ceux qui ont un temps ya ko fréquenter lié wana te, ça ne sert à rien na lié secret wana. Importance na ezali te. Les secrets na yo ko za l'église na yo, et ko za la salle d'intercession, et ko za la permanence oh ya église na bino. Mais yo fréquenta ka milieu wana te. À quoi sert ba lié wana? C'est pour cela, lieu secret est aussi le temps, bien-aimé. Il faut avoir le temps, il y a qu'on fréquenter les lieux secrets na yo. Alléluia. Bambate, bien-aimé. Prière na kata lieu secret, bien-aimé. Il y a un temps, il y a intimité. Puis il y a échange na yo na Nzambe. Et Seigneur Nabiso, tout le temps, toi apprendras ka. Ndengeni ya kusambela kanakata ba lieu secret. Parce que lieu secret, bien-aimé, Nzambe, akope sa yo mbuma. Ya misala ya prière wana. Nzamba zalaka fidèle sima maloba na bien-aimé. Ndenge nzamba zoloba awa bien-aimé. Yeba ke soki yo o appliquer ba règle oyo bien-aimé, oko vivre loboko ya Nzambe na kati na bomoyi na yo. Mais sengeli pe ko yeba lisusu ke bien-aimé, les secrets pe zalaka na exigence nango. Et Seigneur Nabiso bien-aimé, tous en a habitude ya ko bâtir ba hôtel na kati na ba lieu secret Nabiso. Bambate bien-aimé, ba hôtel, ba sacrifice. Biloko wana na kati ba lieu secret bien-aimé, yango eganga ka devant ba épreuve. Devant ba difficulté, devant ba problème nyonso oza nango bien-aimé, biloko wana oyo sala bien-aimé, na kata ba lieu secret na yo, oyo koko zala église na yo, oyo koko zala permanence na bino, oyo koko zala salle d'intercession na bino, oyo ba œuvre nyonso yo sala na kata entourage na yo, na kata famille na yo, na kata ba connaissance na bien-aimé, devant ba épreuve ba sacrifice wana bien-aimé e gangaka. Wana soko totalika na Bible. Roi Ezekias
Na kanti biso nyonso toyebi histoire ya roi Ezekias, tango prophète ayeki kopesa ye message. Bible elobi na biso te ke roi akotaki na ndaku ou bien roi akendeki na église ou bien non. Bible elobi na biso ke roi tournaki elongi na ye contre mur. Ça veut dire que roi akotaki na kati ya lieu secret na ye oyo ezalaki motema na ye. Abandaki kotalisa Nzambe ba bienfait oyo asalaki. Na kanisi toyebi résultat oyo nini ezalaki epai ya roi Ezekias. Alléluia. Ce total lisusu mwasi oyo Tabita bien aimé. Wana Bible ezoloba na biso ke Tabita tango akufi basokoli Tabita balatisi Tabita bilamba bakendaki kotia nzoto ya Tabita na kati ya chambre haute na ye. Na kati ya lieu secret na ye, bango ba entouraki ba bienfait nyonso oyo Tabita salaki tututu ya nzoto ya Tabita. Yango ezalaki ba femme veuve pe na ba orphelin. Ba femme veuve na ba orphelin, bango ba bandaki ko belela Nzambe jusqu'à ce que mosali na Nzambe Pierre ayaki. Bien aimé na place où on se comprenne bien, ezalaki nango te que Pierre mutala musaki Tabita te. Misala ya Tabita nde egangaki na matoi ya Nzambe. C'est grâce ya ba bonnes œuvres ya Tabita. Ya ba sacrifice ya Tabita. Nde yango ezongisaki Tabita na kati na bomoi. Alléluia. Bien aimé, sans vous mentir, balier secret zakana d'exigence nango. Et senge biso peut respectaka yango bien aimé parce que biloko wana yango egangaka. Tala situation yoza nango bien aimé. Tala problème na yo c'est umeli. Bien aimé, mais quand on bâtit l'hôtel. Oh balobi mais quand on tuma mbeka. Mbeka wana talisa Nzambe. Banda ko talisa Nzambe, kotsa Nzambe banyongo. Nzambe lingaka teke yava na nyongo mutute. Tango yo bani ko talisa Nzambe ba bien fait na yo bien aimé. Nzambe ako manifester. Nzambe ako sala. Nzambe ako démontrer bon Nzambe na ye. Wana Bible zolo bana biso ke lieu secret ya Daniel ezalaki chambre haute na ye. Lieu secret ya Anne ezalaki église na ye. Bongo yo na ngai bien aimé, lieu secret na biso ezali wapi? Alléluia. Bien aimé, so totali toujours na kata mukanda ya Daniel, ba yebisi biso ke Daniel ya bande ko sambela 3 fois par jour en regardant vers Jérusalem. So wana ezalaki rythme ya prière na bango oyo bandaki ko correspondre selon l'enseignement ya David. Mais kasi pona ngai na yo Bible zolo bana biso na mukanda ya 1 Thessaloniciens 5:17 que et Seigneur na biso prier sans cesse. Ça veut dire que Seigneur na biso zaka toujours na présence en Nzambe. À tout moment il faut qu'on ait toujours na présence en Nzambe bien aimé. Et ça na musala, et ça na bisika nyonso yo ko zala bien aimé. Zalaka toujours na présence en Nzambe parce que yo zali déjà na lieu secret moko ezali kati na yo, o ezali motema na yo. Ce qui Saint-Esprit alobi na yo ke banda ko intercéder, ou bandi ko intercéder. Ce qui Saint-Esprit alobi na yo ke banda ko adorer, ou bandi ko adorer. Ozana besoin te ke oluka lisusu chambre moko kene kokota ou ozonga na église te parce que yo zana lié secret moko ezali kati na yo o ezali motema na yo. Alléluia. Kota na kati ya motema na yo bien aimé banda ko adorer Nzambe. Kota na kati ya motema na yo banda ko intercéder. Alléluia. Biso Seigneur na biso tozalaka toujours tout le temps na présence en Nzambe. Bango babande ko sambela 3 fois par jour mais kasi biso Bible Thessaloniciens zo yebisa biso ke et Seigneur tozalaka toujours na présence en Nzambe. Wana Bible lobi na biso lisusu ke Daniel ya bande ko tala toujours na direction ya Jérusalem. Ce qui Daniel a bande ko tala na direction ya Jérusalem bien aimé parce que wana ezalaki façon na bango parce que na Jérusalem ici ka temple de l'Éternel etongamaki. Kota la direction Jérusalem ezolakisake kota la direction ya Nzambe. Mais pas pour la biso Bible ezoloba na biso que l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité.
Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Alléluia. Bien-aimé, Nzambe sa esprit. Et Seigneur Nabiso peut toi adorer na esprit. Pour Nabiso kozala susu na ngomba te, na direction à Jérusalem te. Pour tango kokoka, tango pese koki. Oyo ba adorateur ya solo ba kodore papa na molimo pe na vérité. Lokola biso toza na Saint-Esprit kati na biso. Et Seigneur toi adorer papa na molimo. Alléluia. Bien aimé, l'ingaki que tout le temps on a la présence à Saint-Esprit. Pour le moment où on a la présence à Saint-Esprit, bien aimé, yo ko la sous-teke, ou luka direction de Jérusalem, ou bien ou luka si comme montagne zalité. Alléluia. Parce que Saint-Esprit a katina yo, et puis on a un lieu secret katina yo, bien aimé, on a une facilité à tout moment, il y a qu'on a la présence en Zambie. Alléluia. Bien-aimé, wana so totangi na mukanda ya 1 Samuel ko totanga ki bien-aimé. Bible zolo banabisu na 1 Samuel 1 verset 7 à 17 à 24 bien-aimé. Awa Bible zolo tel sabisu histoire ya batu misatu. Muto liboso ezali Anne. Muto mibale ezali Elkana. Muto misatu ezali Penina. Bible zolo banabisu na tina ya 3 personnalités awa. Awa Bible zolo banabisu ke Anne ye azalaki na libala bombanda. Mbanda na ye ezalaki Penina. Mubali na bango mibale azalaki Elkana. Elkana nde yinde azalaki mubali ya Anne, pe azalaki mubali ya Penina. Anne azalaki mwasi ya liboso, Penina azalaki mwasi ya mibale. Mais Bible zolo banabisu ke Penina ye azalaki na bana. Mais kasi Anne azalaki na mwana te. Alléluia. Malgré kozanga bana ya Anne, Bible talisi biso lisusu ke Elkana bandaki kolinga Anne mingi koleka Penina. À chaque fois oyo bango babandaki kokene na silo na ndako la Nzambe pona kokene ko adorer Nzambe pe ko pesa ba offrande na bango. Bango babandaki kokende bango nyonso. Alléluia. Babandaki kokene na Anne pe na Penina na bana ya Penina. Tango Elkana bandaki kosala ba sacrifice. Balobi hier bandaki kopesa na Anne double portion par rapport ya Penina na bana na ye. Yango iso talisa biso bolingo oyo Elkana azalaki nango epa ya Anne malgré kozanga bana ya Anne. Elkana azalaki na bolingo makasi epa ya Anne. Pe Bible lobi na biso lisusu ke kozanga bana ya Anne ezalaki Anne faute ya Anne te. Kasi ezalaki volonté ya Nzambe. Nzambe nde mutalingaki ke Anne azala stérile. Malgré ba double portion nyonso oyo Elkana azalaki kopesa na Anne, Bible lobi na biso ke Anne azalaki toujours na esengo te. Anne azalaki toujours na mawakati na ye. Pe à chaque fois oyo bango babandaki kokende na silo, Bible ezotalisa biso ke Penina ye abandaki ko provoquer Anne na ba injure. Mais kasi eloko moko sepelisaka nga na place oyo bien aimé, attitude ya Anne. Malgré ba provocation wana, Anne abandaki ko répondre Penina te. Anne abandaki ko kipe même Penina te. Kasi Anne vision ezalaki toujours avec kotalela toujours Nzambe. Nzambe abandaki ko kene ko luka na silo. Alléluia. Bien aimé, ça veut dire que lié secret à Anne, ezalaki église. Bisika oyo Anne, abandaki kozala librement pona kosambela. Elkana pe, lié secret na ezalaki toujours église. Bisika oyo bango tout le temps babandaki kokende na silo pona kokende koluka elongi ya Nzambe. Mais eloko moko bien aimé oyo touchaki ngai awa na verset oyo bien aimé. Ça veut dire que Elkana yena Anne bango bazalaki na révélation moko kati na bango. Bango ba comprendre que
À chaque fois, bango ba ndeko ke na silo, et sengeli ko memaka ba sacrifice. C'est pour cela, na ibande na bande ko lobake, ba li secret yango pe ezalaka na ba exigence nango. Elle kana comprendre que exigence ya les secrets na yo ezalaka église. À chaque fois, ya bande ko kene na silo, ya bande ko mema ba sacrifice. Bible pe lobi na biso lisusu ke Anne pe bien aimé. Ya bande ko sambela. Ça veut dire que prière ya Anne bien aimé pas na biso ezali une source d'encouragement. Et c'est vraiment tous en habitude ya Anne malgré ba douleur, malgré ba problème, mais Anne toujours bande ko sambela. C'est pour cela prière ya Anne ezali source ya encouragement pas na biso. Anne bande ko ta la situation na yete. Peut-être yo pe ozolanda nga na moment oyo oza na situation lokola Anne, na ba situation difficile. Kota na kata lié secret na yo bien aimé, banda ko bela nzambe na yo. Lulenge Anne banda ko bela nzambe na kata silo. Nzambe wana zalaka toujours fidèle si mama loba na ye. Bien aimé, révélation ya munene ezali na kata ba sacrifice oyo Anne na Elkana bango babanda ko sala. Parce que Bible pe lobi na biso ke Anne yepe a sala ki ve liboso ya nzambe. Ve ya Anne bien aimé. Ezalaki loko oyo utaki na kata motema ya Anne. Ezalaki loko oyo te bimaki hasard na monoko te. Elinko talisa biso ke bien aimé, na moment oyo linko sala ve pa ya nzambe, il faut vraiment euta na kata motema na yo. Peut-être yo otika la kozala constant, otika la kozala fidèle na oyo yo olaki liboso ya nzambe. Kosala ka ve te ka pona sentiment te ke bato ba mona yo ka ke osali ve non. Et sengele uta na kata motema na yo. Bien aimé, ve ya Anne bien aimé, ezala ki ve moko conditionné. Parce que ce qui te côté na kata définition ya ve, to komona ba ve simple ezali, pe na ba ve conditionné ezali. Ve ya Anne ezala ki ve moko conditionné. Ezalaki ve oyo, ezalaki conditionné en échange na eloko moko boye. Soko pesinga boye nga pe na kosalela yo boye. Yango nde ba ve oyo nzambe alingaka ko manifester puissance ne mingi parce que intérêt na ye na kati. Alléluia. Ça veut dire que ne eloko nyoso yo kolinga kosala ka bien aimé na kati la bo moyi na yo, lingaka ke intérêt nzambe za na kati. Omoni awa Anne a comprendre ki que et sengeli intérêt nzambe eza na kati ya ve oyo. C'est la raison pour laquelle nzambe vraiment a manifesté ki bon nzambe na ye. Bien aimé, mais Bible zotali sabiso que même Jacob il est pas ça qui veut conditionner. Surtout quand il na kati ya Bible zotali sabiso même Jephthé il est pas ça qui veut conditionner. Ça veut dire que va conditionner bien aimé et ça a un impact moko munene liboso nzambe. Raison kaka moko parce que intérêt nzambe eza na kati ya ve wana. Yo pe lolengo zola nanga bien aimé oko sala PV yo muto za na situation ya problème en mariage oko tali sa pe nzambe ke nzambe soko pesinga mobali ngai na mobali nanga to kosalela yo. Yo oza na problème musala okoko talisa pe nzambe nzambe soko pesinga musala mbongo yo nga na kozwa na musala wana na ko soutenir ministère na yo na ko soutenir œuvre na yo ba ve conditionner bien aimé parce que ba ve wana intérêt nzambe za na kati parce que nzambe pe avant un système a dona tango ya pesi yo pe pesa ye tango yo pesi yo pe pesa ye tango ya pesi yo pe pesa ye. C'est ça nde makama nzambe tambola ka bien aimé. Mettre nzambe na yo en épreuve na situation za nango. Ça la sacrifice moko liboso nzambe. Talisa nzambe na sacrifice wana ke intérêt na yeza na kati. Bongo bien aimé ceux qui yo moni loboko nzambe te oloba nzambe wana combien fidèle. Loba ke Bible komi kokosa. Mais ce que la Bible est bien aimé, nous sommes toujours fidèles dans ce moment bien aimé, et l'autre wani kokokisama. Alléluia. Bien aimé, la Bible est totalement sabiso que Anne tikala ki fidèle.
na ve na ye. Fidélité ya Anne yango elakisaki constante ya Anne. Liboso ba promesse na ye. Anne atikalaki fidèle jusqu'au bout. Et Seigneur na biso bien aimé, wana tango yo sali ve na yo. Et Seigneur otikala fidèle tina suka. Tango nzamba pesi yo. Yo pe kokisa oyo promesse na yo. Kokota na loyenge te, kokota na ba distraction te, lokolo so zui mwana, lokolo so zui libala, lokolo so zui musala, c'est fini, non. Obosani promesse na yo la kaka nzambe. Wapi intérêt ya nzambe bien aimé. Obosani ke mwana wana, libala wana, musala wana, nyonso euti pa nzambe. Obosani yango bien aimé. Nzambe za capable ko récupérer mwana wana. Si manango zongi suso yeko lela. Non, bien aimé. Totika la ka constant na ba ve na biso. Totika la ka fidèle bien aimé. Tokena kanango tina suka. Soki nzamba pesi yo, yo pe linga ozongi selaye. Alléluia. Bien aimé, mutu ya misatu awa Bible zo ba biso Penina. Penina soki to tangi Bible ya bien aimé. Bato ebele bazana façon oyo ba interprétaka Penina. Kasi na poko lelo bien aimé na linko talisa yoke. Penina ye azalaki une bénédiction. Oyo nzamba plasaki liboso ya Anne. C'est grâce à Penina bien aimé. Oyo Anne azwaki courage. Oyo Anne azalaki motivé. Ya komata tout le temps na silo pona kokeno kolukelo nzambe. Surtout tali bien. Bible lobi na biso ke Anne azalaki mwasi liboso. Ça veut dire qu'avant Penina aya na libala wana, Anne abandaki ka kobota te. Bible talisi biso esika moko te ke avant arrivé ya Penina ke Anne abandaki na silo jamais. Anne aye kozwa courage ya komata na silo a partir Penina ye abandi kobota bana, abandi ko finga ye tout le temps. Abandi ko provoquer na benjir moko tout le temps. Nde yango esalaki ke Anne azwa courage ya kokendaka na silo pona kokeno lukelo nzambe. Ça veut dire que Penina ya azalaki une source ya bénédiction pona Anne. Yebaka ke ba Penina mususu bazaka pembe na biso bien aimé. Bango bazaka ba source ya bénédiction pona biso. Peut-être grâce ya Penina oyo aza pembe na yo wana. Nde yango lelo yo komi ko lukelo nzambe. Penina koza la semeki na yo. Penina koza la mbana na yo lokola Anne zalaki na ye. Penina koza la pe ba belle famille na yo. Penina koza la pe ndoki moko ya quartier ou ndoki moko ya famille. Munguna moko boye. Tanga bani ko tungisa yo mingi. Nde bani ko pousser yo keno lukelo nzambe. Alléluia. Bien aimé, ba Penina bataka na rôle belé. Oyo bango ba jouaka. Na kata ba vie na biso. Comme Bible comme un adage moko lo barake, parfois le malheur est bon. Ça veut dire qu'à chaque malheur se cache un bonheur. Surtout tali awa bien aimé, grâce à ba injure ya Penina, nde salaki ke Anne akwa ko saisir bénédiction na ye. Comme adage mususu do ba na biso que toute circonstance prévient de la gloire de Dieu. Bien aimé, ce que l'attitude de Anne vis-à-vis de Penina, c'est la raison pour laquelle na yebisi que Penina zalaki une source ya bénédiction pour Anne. Parce que la Bible est ici que si comme côté que Anne abane ko swana na Penina ou soit Anne abane ko répondre Penina jamais. Car si Anne azalaki motivé pour na kokene na silo kokene lokelo nzambe. Alléluia. Voilà ce que commis na 24e verset na biso bien aimé. Na mukanda toujours ya 1 Samuel chapitre 1 24e verset Bible zolo bana biso ke Anne amataki na silo pour na kokene kotika Samuel. Et pas ya Eli mutu mimbeka. Bien aimé, et loko moko salinga esengo awa na place oyo bien aimé na verset oyo. Lolenge Anne azalaki fidèle. Tina suka ya promesse na ye. Mokolo oyo Anne azui
makoki ya kokene na silo pona kokene ko concrétiser promesse na ye. Bible lobi na biso ke Anne azwi lisusu bangombe misatu, azwi saki ya farine, pe azwi lisusu mulangi ya vin rouge. Ye amemaki yango lokola mabonza na bisika oyo ye apambwamaki. Alléluia. Or contrat na ye na nzambe ezalaki ke soki opesi nga mwana mobali nga na kopesa yo ye bomoi na ye mobimba po ete asalela yo. Mais kasi mukolo oyo Anne akendeki kotika Samuel, Bible elobi na biso ke azwi ngombe misatu, azwi saka farine pe mulangi ya vin rouge, akei nango lokola mabonza epai ya Eli mutu mimbeka, bisika oyo ya pambwamaki pona kopambola lisusu nzambe. Alléluia. Bien aimé, ça veut dire que ce qui nzamba pamboli yo na oyo sengaki lokola veli bosona ye nzamba pamboli yo yo pe tango zo kende kozongisa matondo pa ya nzambe. Bien aimé, kanisa lokola Anne akokoya koloba peke non lokola nzambe alobaki na ngake na solaki na nzambe ke soko pesinga mwana mobali ngana ko bonzela oye alors tant ekoki azwi kaka Samuel ake ko bonzela Samuel. Mais Anna a bakisi lisusu bien-aimé. To kanisa ka bien-aimé. Bisika oyo ba intercesseur babane ko bondela pona yo. Parce que na silo bisika mutu mimbeka Eli oya salaki lo sambo ya nguya. Ete nzambe akanisa mungu na ye. Pona oyo nyonso ezali posa motema na ye. Bien-aimé, singe na bisu pe tozalaka reconnaissant na bandeko oyo babondelaka pona bisu na kati ya intercession. Et si nous sommes reconnaissants, na ba pasteur na biso, na ba serviteur de Dieu o bazo kamba biso bien aimé, to nyokwa mina yo, to bondeli na yo, to leli pa ya nzambe, na tina ya libala na yo, ba leli pa ya nzambe, na tina ya mabota na yo, ba leli pa ya nzambe, na tina ya santé na yo, nzamba yo ki kolela wana, nzamba sali ngolu, bien aimé, zala reconnaissant. Kasi tozo mona ngo mingi awa na poto bien aimé baninga banyokwa mina yo na kati na balosambo mais pona action de grâce na yo ozwi yango tindi yango na Kinshasa ona zaka na papa molimo na ngana Kisasa mais obosani bandeko ya intercession ba maneko interceder butu pe moi pona tina na situation na yo ona zaka na pasteur nanga akenda ka soki mangenge nge soki na ngomba soki wapi na Kisasa. Bien-aimé, t'as la reconnaissance ya Anne, liboso ya mutu mimbeka Eli. Bien-aimé, le kola nzambe, azan nzambe ba surprise. Na kanisi Bible talisi biso, ke sima ya Samuel, nzamba bakisaki lisusu Anne, bana 5. Nzamba bakisaki lisusu Samuel, Anne, bana 5 sima ya Samuel. Bien-aimé, yo ozola nangai bisika yo zwami tikete nzambe aza nzambe ba surprise asala surprise a munene na pokwa na lelo na kati na bomoi na yo na kombo Yesu Masia ozwa nyonso ozali posa ya motema na yo pe oza na motema ya kozala reconnaissant lokola Anne lolenge azonga ki na silo mokola kene kotika Samuel amemaki ngombe misatu amemi saka farine amemi mulangi ya vin rouge pona kokene kosala ba sacrifice liboso mutu mimbeka Eli tika nzambe o ngana zo yebiso na poko na lelo asala ya minene na kati na bomoi na yo na kombo Yesu Masia. Amen. Batata ba mama bandeko bopusana totombola Yesu Masia. Kombo